Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kadhafi Mboumboudi pour ne rien manquer. Kin Live, magazine projeté quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kopé Sabino Bansango, Mikolonion Sonde, Mukumba Pe Mosala, magazine proche de Kinoa Kin Live, voyez Malam ba papa, maman, Bana et Kinshasa, Baimboka Congo démocratique, Moko na Moko, Bipa Yazwami, Abengami, a Kopé Samaboko, Namapinga Fardese, Po Asil Salibela, Ngala, Yabatomboki, na Etenia Est, Bela Mokonzi, Amboka Félix Tshiseke Tshilombo, commandant suprême, Yaba Fardese, Oyo Ebin, na Kokundola, Elaka, Pesaki, na Eleko ya campagne, Ya ko vandi sa kimia na Etenia Est po na koluka bofuluki pe kimia ya population oyo babika kakuna état de siège na ituka ya Ituri pe Nord Kivu tokopusa batombo ki ya komitika bango moko nokite tokosilisa bango libela pamba tete ozali na makoki détermination ya FARDC o etali sami na molobe nango général Léon Richard Kasonga po azala ki liboso ya bapanzi sango Kaka na etuka ya Ituri pe Nord Kivu na se ya état de siège bituka mibale oyo ekokambama na ba généraux ya FARDC pe ya police omokonzi mboka akoyeba na kopona na mikolo zomi na misatu mokano ebimi na ndingisa to ordonnance ya mokonzi mboka o etalisi bokoti na misala ya état de siège sima ko contrôle ville ya Kinshasa école de Afrique pe mokili to akaliboso na bino Pona hoteli sa manso, tokuta na kinango, inerwansi a la terre. Moko na moko, aye baboko be masolo de tolobi, Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Ba papa, ba mama, ba na Kinshasa, mbote pe matondo, ya kosa la confiance na manaka lingala Kin Live, édition lelo eko fungwa ma nabilili ouyu. Mokonzi mboka Félix Tshisekedi Tshilombo abengi bayi Congo démocratique moko na moko na bisika azwami pe na mosala na ye ayeba kopesa maboko na mapinga FARDC o bazali na front pona kosilisa ngala ya batomboki na eteni ya esekolo Congo démocratique mbela ya mokonzi mboka Félix Tshisekedi Tshilombo ya mokolo alendi ayebi na kokundola ilaka apesaki ya kozongisa pe kovandisa libela kimia Na eteni wana ekolo Congo démocratique tungisa mingonga molayi na batomboki tolandai. Les Congolais, mes chers compatriotes, notre pays, la République démocratique du Congo, est meurtri depuis plus de deux décennies par une insécurité persistante dans sa partie est. Kota la bomati yanguya ya batomboki o ba umeli bambula ebele na est ekolo Congo démocratique wapi bazali ko boma koyiba ko violer pe ko sala mabe a lolenge nyoso we komi ko bebisa lokumu ekolo Congo démocratique mingi penza ya bituka ya est mokonzi mboka Félix Tshisekedi Tshilombo na ekotina ye ya moyange letambolela mu mboka Congo démocratique azumo kano ya kosilisa ngala ya batomboki pe bakeli mobulu na est Na lolenge oyonde, sima ya koyanga na bakonzi ya suku ya sepe ya likolo ya balobeli ya peuple, nde azumo kano ya kolendisa bukengi na bituka ya Ituri pe Nord Kivu na nzila ya état de siège. Pambate, alingi komona kimia e umela, pe ba mama na bilenge basi oyo bazali konyo kwa ma bazwa bonsomi ya libela, yenge bene elaka apesa ki na eleko ya campagne électorale. Na mbela na ye ya lundi 3 mai, mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo abengi bayi Congo démocratique nyoso moko na moko, ayeba na kopesa maboko na mapinga FARDC o bazali na bitumba po bayeba kosilisa libela ngala ya batombo kipe kimia e umela na est. Na ba journaliste Félix Tshisekedi abengi bango ya kozala ba patriote na lolenge na bango ya kopanza nsango pe banganga nzambe bayeba na kobondela po na ba FARDC tolobi tibo koyoka. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Je vous remercie. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ba episcopo catholico, ba zali ko pesa maboko na commission parlementaire oyo eponamaki pona kolandela bozangi bokengi na eteni ya Est Ecole Congo démocratique. Mbela ya abbé Donatien Cholet
Na boyamba minaye na président ya Assemblée nationale Christophe Mbosonko Diapwanga. Mokonzi ya suku ya seba kemibeko ekolo Congo démocratique Christophe Mbosonko Diapwanga ayambi lundi 3 mai oyo memo ya bépiscopo catholique o balingi ko pesa maboko na bokasi ya Assemblée nationale na zela ya commission parlementaire o eponamaki pona kolandela mambi ya bozangi bokengi na est bayeba na kozala na ba information pe ba référence mususu bépiscopo bazali na yango pamba te ko Kosunga Bango, secrétaire général Yasenko, abbé Donatien Chole, ou apesaki na maboko ya mokonzi ya suku ya se ya bakilimbe kokolo Congo démocratique, atalisi ete na ngonga oyo, moto nyonso asengeli ami pesa pona bozongi ya kimia na est, pe memo oyo ezali contribution ya Yasenko. Okola secrétaire général ya conférence épiscopale nationale ya Congo, okola boyebi, batata épiscopo, bakamataki mokano, ya ko. Ya ko accompagner ya ko sali sa ba institution awa ekotambola mpona bola mabana mboka lelo na ye na komba batata episcopo mpona makambo tali situation ya est oyokaki pe biso to sepela kimingi awa na niveau ya assemblée nationale bazwaki mokano ya kotinda groupe moko ya ba député ba kende ko sala enquête na est nano bakeite kasi situation pe kuna zali kokoba mabe boki boni babomite kuto religieux moko chek musulman moko le musulman lobby ozala catholique lobby kuna ozala protestant ezali kambabisu banso yangoana batata episcopo batininga balobi malamu topesa bisu bonet tokenda ki mission ya kosola na bana est ya nord kivu ya ituri makambo toyoka ki kuna malamu topesa ansima bopesi président république kopesa yango pe président assemblée nationale po akoka kopesa na ba député ba okende ba bakalisu na musala oyo salemaki soki ba ko zwa ndenge ya kobongisa penzela na ko salisa bango na kobongisa nzela ya mission na bango oza malamu donc ezali kotika contribution ya SEAC na ya SENCO na ba député nationaux pote aba ko kenne mission na bango ya enquête na est bazala quand même na moi référence pambate to sola ki na ba catégorie nyonso ya bato na baye bazali ba victime ya baye bazala ki na kati ya ba rebelle ba bimaki ba soldat oyo ya se na ba soldat likolo na baye politique mission ya SENCO a sea ke zwa ki le bako sola na bango banso ya ngwana organisi ko bomba ba information e ko za ezana litomba te baye bakwepe ko contribuer na osala quelque chose basala mboke kende liboso ba institution nyonso ya mboka ndaki sa assemblée nationale bazali ya kotelema pointe ya mbala oyo nguya ya bakeli mubulu e bana kosila libela tolobi tiboko yoka Kin Live magazine proche de Kinoa Kin Live la vie à Kin. Général Léon Richard Kasonga alaki ete na se ya état de siège bakotindika batomboki baye bana komitika na malembe nokite bakosilisangala na bango libela pamba te bazali na makoki o esengeli atalisi yango liboso ya bapanzisango na point de presse o elengela maki na ministre ya communication pe media a Patrick Muyaya Sima kobimisa na mpwasa ndingisa to ordonnance etali bokoti na misala ya état de siège na ituka ya Ituri pe Nord Kivu. Ministre ya communication pe media molobeli ya mbula matadi Patrick Muyaya, molobeli ya FARDC général Léon Richard Kasonga, pe colonel Piero Mwanamputu molobeli ya police, bami pesaki mardi oyo liboso ya bapanzi sango pona kolimbola na molayi etamboli ya état de siège mokano ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo aibi na kokweisa kolandisa mabu. Zangi Bokengi na Etenya Est. Na maloba na ye général Léon Richard Kasonga atalisi détermination ya FARDC na kolobaka ete na nzela ya état de siège bakotindika batomboki ya komitika bango moko soki te bakolandela bango kino kosilisa ngala pe nguya na bango po FARDC azali na makoki nyonso o esengeli akobi na kotalisa ete bakosala mosala na bango bomo miseno na botosi makoki ya moto pe droit humanitaire international yenga bene mobeko ya mboka Congo démocratique pambate e ya no ya suka na itumba o ezali be moko
kozongi sape kovandi salibela kimia na mabele kolo Congo démocratique mingi penza na eteni ya est o nyokwa mingi tolobi tibo koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Et tout cas, il y a Ituri Penor qui vous et kokambama nangonga ya état de siège na ba généraux ya FARDC pe ya police so ba koponama Mikolo Mizali koya na mokonzi ekolo Félix Tshisekedi Tshilombo ezali pona koluka kozongisa bokengi pe autorité ya l'état na eteni wana mobulu ya batomboki emati makasi koleka. Le président de la République, vu la constitution na etando ya RTNC ndemolobeli ya mokonzi ya mboka Tarsis Kasongo Mwemba ya Mayama asalaki litangi ya ndingisa to ordonnance o etalisi etamboli ya ituka ya Ituri Penor Kivu na eleko ya état de siège na bituka oyo mapinga FARDC nde kozwa ebonga ya gouverneur pe vice gouverneur police bazali na makoki ya kokamba etuka mobimba pe bakoki kozwa mikano o esengeli pona kovandisa bokengi bakoki kopekisa mayangani pe kotambola ya bato soki esengeli bakoki pe koperquisitionner esika nyonso oyo bamoni ete monguna akoki kozala kasi nyonso na botosi makoki ya moto pe mibeko ya mboka. Mapinga oyo bakokamba bituka bakozala na basungi mitano oyo bakoponama na arrêté ya gouverneur pe bakoki kolongola ye soki esengeli. Ba gouverneur ya mapinga etinda na bango ekosila na suka ya eleko ya état de siège oyo ezali ya sanza moko soki ebakisami te to na nzela ya ordonnance ya mokonzi ya mboka. Ba gouverneur pe ba assemblée provinciale bazali suspendi kino suka ya état de siège kasi lifuti na bango bakosimba yango obomo meseno elobi ndingisa ya mokonzi ya mboka ya lundi 3 mai 2021 bosimba pe bokanga ete état de siège ekobanda jeudi 6 mai 2021. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Manaka ya couverture santé universelle ya mbula matadi ya sama lukonde kenge bandiko lata nzoto lundi 3 mai ministre ya santé Jean-Jacques Mbungani a yambaki ambassadeur ya France en école au Congo démocratique wala kaki lisungi ya mboka na ye pona kokokisa yango pona mboka France bokolongolo ya nzoto ezali eloko ya yambo na boyoka ni to partenariat na ye na école au Congo démocratique pe balingi kopesa maboko na tina ya kokokisa likambo ya couverture santé universelle. Ambassadeur ya France na Kinshasa nde atalisi mambi oyo na ministre ya bokolongolo ya nzoto Jean-Jacques Mbungani Wazalaki Elongo na molandani na ye Véronique Kilumba. La couverture santé universelle, nous aurons prochainement, dans les tout prochains jours, un expert qui sera placé auprès du ministre et qui, avec ses services, contribuera à la réflexion et à la mise en place à venir de ce système voulu par le président. Mboka ya Emmanuel Macron, pene ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo et kosunga pe na etumba ya ba épidémie. J'ai informé le ministre sur les chantiers que nous avions convenus ensemble et qui sont résumés dans une feuille de route qui a été adoptée à l'occasion de la venue du président Tshisekedi en France fin 2019. Il s'agit, et cela correspond aux priorités du nouveau gouvernement ici à Kinshasa et les priorités du ministre, d'une part de mieux lutter contre les épidémies. Nous avons déjà lancé des chantiers importants en matière de recherche. Nous allons prolonger par une implication de la France dans un dispositif de surveillance. Na emoneli ya ministre ya bokolongo ya nzoto etumba na ye ya couverture santé universelle ezali po ete ezala mobola to mozwi bazala na bokokani moko na moko azala na makoki ya kozwa basoin oyo alingi kozanga bokeseni tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Wa mini Congo, Sa Majesté Zombie Fabrice, Akebisi Bae Banso, Bazali Kotambola, Nakombo, ya Cheferi, Wapi, Azali Mokonzipe, Azali Kokamba, Alaki, Kotraduire Bango, na Justice, Yenge Bene,
maloba ya kilikili bazalaki ko bimisa abwaka kimbela oyo na manaka alikuta feli eloko lingo fungola parateso lingo fungola okoka kusidi sangote alors nazo conseiller yo etake musuku bima na makambo yo peut-être oyo ba chef coutumier ya Kinshasa balingi bakosa yo oyebi pouvoir ya mini Congo malamu oyebi ka mini Congo asiliki Sheki bamvumbi nyoso a Congo basiliki. Faites attention avec le groupe de chefs coutumiers oyo bazokosa yo ki oloba ke zombi. Soki yo monike yo za mini Congo e kengana za mini Congo te kende na tribunal kende na chef de territoire yangai na yo pe pa ici a Kinshasa. Donc si o moni to fandi boye to fandi parce que to lobaki ke lokuta oyo masonge oyo to kuiko tika yango te etambola na mitu ya batu yango wana na pengisi yo etake ozali media oyo ozalaka netre vous êtes pas comme les autres ils parlent les choses pour je sais pas titoyer les autres tout ça là ça ce n'est pas les méthodes des médias que je vais dire à monsieur Lembalemba ce qu'il a fait avec les groupes de troupes de groupes de voleurs là qu'il était avec orga yebite ke mini Congo wana ya kala oya bundaka na epese moi yeyo aye dans le pouvoir traditionnel ça c'est comme les conseillers des chefs d'état major général commandant force Thérèse ils sont là si tu veux déclencher des guerres ah un chef coutumier, il n'est pas cowboy fatigué. Un chef coutumier, c'est un guerrier. Donc, veut dire, ce qui est au monde, c'est mon peuple, c'est toi, mini Congo. Ah, c'est toi, zongi kula n'empêche. Oui, au bout de la n'empêche. Y'a qu'au côté n'empêche, au bout de la n'empêche. Mais l'État congolais à côté, parce que l'État congolais, ici à Katamakambo, au Kala, nous avons notre document, nous avons des dégroupements différents. Lui, il est dans les Mungulu, moi je suis dans les Mini. Ndetiboye, nazoko lanceye message. Yapé. Nazo lanceye message. Na septième mois, nga Mini Congo, nazo sala tournoi, ya tous les groupes mananga, Kwilu, Kwango. Maintenant, ce qui est aza pré, et qu'aza Mini Congo, azila nga nina mboka. Nga na outi mboka na ye, ya même pas 2 semaines. Et dans 1 mois, Nazo ke nous sera recensement, il y a tous les groupements nanga. Plus de 87 groupements que nazana bango. Oyo groupement nyo suna kokuta. Ba yali ka ye pa mu pepe feli. Au nom de Mini Congo, na kuboto la chapeau wana. Moi Mini Congo j'ai dit ça. Na kuboto la chapeau wana, na kuzongse na originaire. Comme ce sont des gens qui ont créé doublement ya ba groupement na biso. Pour affaiblir le pouvoir de Mini Congo, moi, dans 1 mois, je vais faire un tournoi. Et c'est là-bas que je vais faire un face à face. Et c'est là-bas que a préparé ma mystique Nyonso où il y a l'objet qui est en train de faire un peu de temps. Qui est en train de faire un peu de Mbumba. Et Mbumba, et mon pépé, na prévenir Bino encore, vous sera. Justice. Nous on peut pas laisser ça comme bo avouer que binonde ba boma ki mvuela. Tina le lot lu kaka nana boma ki mvuela. Ki mvuela zana. Na wili. Ki mvuela il était délégué ya Mini Congo. O Mini Congo chaka na poste akamba basuka comme représentant. Et ki mvuela o biso to yebi c'est un grand maître avocat. Mais moi je parle parce que je suis trop fâché. Ya komona ke bana na biso o nazolinga na sangisa bango nyonso nazolinga basuku bazonga ensemble mais kaka ye atelema aloba ke abundisa pouvoir ya Mini Congo. Nazozela yo butu na moyi na poko. Mais soki bolingi ngai nde na banda mutali bozo ya koya ko visiter bino je suis prêt. King Live, magazine proche de Kinoa, King Live, la vie à King.
Mululu ya kotalisa nampoisa pasteur Philippe Ngoma lokola représentant légal ya 18e communauté ya CAC ville province ya Kinshasa pe coordonnateur ya district CAC Kin Ouest pe pasteur titulaire ya Lingombato église CAC ya Bongolo les Sion et selemaki na misu ya vice-gouverneur Yengumba mokonzi Kinshasa Nero Mbungu oyo alpesaki maboko na mokambi ya sika oyo aponami. Ezali mokonzi ya yambo ya 18e communauté ya CAC Reverend Marcel Bundabunda nde ayebaki kotalisa na mpoisa liboso ya Lingomba bakonzi ya leta banganga nzambe pe bandimi mokambi ya CAC ville ya Kinshasa Reverend Philippe Ngoma Mwanda oyo pe azali mokambi ya district ecclésiastique Kin Ouest pe mobate limpate ya paroisse CAC Bongolo les Sion. Et Selemaki na libako ya misa nde numéro 1 ya communauté oyo ezali membre ya SCC akambaki dimanche demain na commune ya Kalamu na maloba na ye Reverend Marcel Bunda Sengaki na ba pasteur Nyonso Lingomba oyo kela mauta 1884 ya kolandela na bokebi etamboli na bango na ngambo na ye Reverend Philippe Ngoma atalisaki esengo kolandisa mosala na ye oyo alinga pe atondi comité et kambaka CAC na bandimi ya Lingomba na ye pour la confiance. Donc tozana esengo lelo ya ko zala présenter officiellement ezali marque ya reconnaissance pour nzambe ya moni biso par kambi biso na nyonso na bongisa ki biso a teyi biso a modele biso a travailler biso a longoli beskori a longoli wa nyonso mabe pe a pesi biso occasion. Vice-gouverneur Nero Mbungu moko ya bana CAC oazalaki na milulu apesi longonya na Reverend Philippe Ngoma pe atombelie mosala malamu. Tozala makamo mingi ya olobate toye ko assister na kilti ya installation ya Reverend Pasteur Philippe oazali moto ya yambo oazali representant ya communauté na biso ya CAC na Kinshasa nde tosepeli po ete nzamba bongisaki beleki na kimia pe na esengo tika kombo na ye ekumisama. Mokambi ya balaiki ya CAC Claude Mbumba alaki kotambola pe kosala elongo na nganga nzambe o aponami po na kokamba CAC Kinshasa. Toza kosepela po ta komona presence ya mfumu kati na biso parce que azali mwana ya CAC ayeko honore pasteur na ye oyo ba presente totonisami na esengo azaka ya biso azaya biso akotikala ya biso pe ya Kinshasa mobimba ba kado ya ndenge na ndenge. Et puis ça m'a qui na couple Reverend Philippe Ngoma, l'olenge ya kotalisa ete bazali longona ye, pe kotombela ye mosala malamu. Tolobi, tibo koyoka. Kin Live, magazine proche du kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live Suki Awat, vous allez qui n'essayez pas de présenter Bino Angobo Meseno. Na kombo ya équipe technique na rédactionnelle totondi bino botondi kasiko suka bongo tetika topesa mbotama elamu na junior malako mwendi mwana ya mama Afrika na RTNC azali ko souffle na bouju moko de plus na bomo inaye ki live tombelier mbotama elamu junior malako mwendi bino pe botika na kimia sima kamera ezala ki Fabrice Bengo pe na nzela machine tozala ki na Eric Wamba. Kin Live, magazine proche du kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kadhafi Mboudi pour ne rien manquer.